est-ce que bango mindé les jours ni bazo ba continent ba kuna pour ba continent ba bazana pe ba grand bateau mabe koleka ba assassin ba criminel toujours ndaki sa bouche ato bomisa Saddam Hussein avant les États-Unis jour les États-Unis azoya lo ba ke non c'est pays sambisai biso tous na parti politique moko te tous ba membre ya parti politique moko te biso tous ali religion africaine tous pona mboka mobimba tous bongo pona bakonzi pe pona peuple nyonso na mayewana po bitumbo abundi o makasi koleka à tel point que na niveau ba bakakile mabe mindele basala ki ba piège mabe ba complot mabe peuple na ignorance ko bundisa ko nwani sa forme ne sommet azelombe mobali oizaka komi na oti na suka eke mindele balongi ete obi mobali oyo atiaka mwasi no miso sobo matata na mwasi no nanda obi ko bengisa jamais ko bongisa pamba te soka ye aluka bongisa te aluka toujours abebisa pa na yo on peut s'impressionner te ko bongisa mais la réalité mutema eza ko bongisa te potango ba obena pembe na mwasi aluka diaboliser yo po boya na lobi ya kubuturo mwasi akoma na mwasi nayo nde mamdele basala en Afrique. Matondo mingi na bandeko balandi bipai bonso bozali bongo kolanda bongo biso na ngonga iye tozwami mbote bipai nyonso bozali bongo kolandela bongo élément oya lelo toyeli susu ipai wa bino natina ya koma bongo basango ezali oyo ezali basango ya ko lamusa bongo science ya batu ne ipai wapi bokolandela bongo biso na ba chaîne na biso internet YouTube Vuvamu 2019 TV oyo ezali bongo nouveau chaîne oyo esengi bo s'abonner vraiment ya mingi Bamwangisi TV pe lokola Africa Telema TV Moindo TV Vision Global TV wana nde bozi bongo message ya éveil ya conscience noire ndenge bo message na ko zanda bongo biso toyambeli bongo bino mokolo malelo oyo ezali bongo mobengami na biso tokende kopesa bango mbote na kombo ya Ngunza Mabiala Nguyu mbote na bino Ngunza Mabiala Nguyu. Mbote mingi ndeko fumutoto edongo bongo na bandeko banso balandi na bisika biso biye bozwami. La bonne santé. Te santé ki mezali na lisunga tata na kate tumba. Na ibite lelo bo meli bongo bitoni na kati na manaka moko malelo. Matondo mingi sango kaka ya lobiko ya bayindo ya ngwande bongo eza bongo bitumba na biso makolo na mikolo wesengeli ete bandeko na biso bayindo na bisika biso biye bazwami ezala ba etoza na bango na mboka na biso ya Angola eloko na be baza bongo na mboka Congo na bamboka nyonso mabele Afrika pe bongo ba baza bongo na mikili oya bapaya to penete na libanda ya Afrika ono saza moyindo nde bongo sango oyo tozali bona kosakola bongo tango nyonso butuna moyi ete bayindo tozonga na esika tobungelaki yango wana nde ezali bongo penza cheval de bataille na biso ya mokolo na mikolo nde sango oyo toye nango sulelo mpona kotalisa lisusu na bayindo ete neteni bongo ya mboka na biso ya Angola epai tozwami na Luanda epai biso tosala mosala tata mokili balongo na bakoko oyo kobunda lobika loposo moyindo kati na kimfuka na biso ya tinu na Congo tolengeli bongo bevenema mibale ya minene pe bongo ya makasi oyo ezali bongo conférence débat oyo kozala bongo conférence oyo kozala bongo mokolo ya samedi oyo ya le 9 mars ya neo tozali 2019 kolandela bongo calendrier ya bapaya conférence oyo ezali sur tozala lokola thème la mission prophétique et salvatrice de Fumukimbango pour nous les noirs ndena bongo tobengisi bongo bandeko ya biteli nyonso pe ya lolenge nyonso ilongona bandeko bazolanda biso nango oyo pe bongo bayo ba mesani kolanda biso tango nyonso tobengisi banso vraiment koya bongo participer na conférence wana
we kozala bongo na siège na biso ya Kimfuka Tini na Congo awa na Bayeru Kapolo Doge sur Rua Direta Kapolo Doge référence ezali bongo so komikara na parage ya Kimbangu bozi Rua ya Kapolo Doge do Rua Direta Kapolo Doge bokomi pene ya substation bazo sala ya courant sika awa donc juste en diagonale bokomona bongo Vuvamu nde bongo na kati ya centre na biso to ya siège na biso ya Kimfuka Kapolo awa des conférences koleka samedi il y a le 9 mars à partir de 14h kasi dimanche na Kolanda oza le 2 mars d'événement mususu oyo kozala siko commémoration ya mbotama ya bafumu na biso to ebiete fumu Kimbangu babotama bongo le 9 mars 1889 nde bongo samedi conférence kozala oui, que tombé le 9, dès qu'on a bon sa 30e année, où ta fumu Kimbangu babotama, kasi commémoration na yango de bongo, toko sala yango dimanche, il y a le dimanche, ko landisa ma bongo, toko sangisa bongo, na botama pe bongo, ya fumu kusu neso yanzila, o bazali bongo, mon continent biso bangunza banso, kati na religion africaine, bango babotama le 11 mars, de bongo, tokosangisa milulu nyonso wana mibale ya mbotama bafumu na biso yenga ya le 2 mars nde tobengisi susu bandeko banso pe bandeko ya biteni pe ya balolenge nyonso koya bongo na koyanola komonana na tina koya bongo koyoka lisusu sango ya lobiko na biso bayindo sango ofumu Kimbangu bakumbela biso bayindo tinda mbotama na bango mayo basakola biso bayindo pe bongo mai oyo fumukusu bayebo kokoba yasuneleko oyo ndenge banguza banso to telemi kati netumba ya lobiko bayindo voilà na mwa mukuse mai to kotalisa nanu pone tene bandeli matondo mingi nguzo abiala ndenge to pesi micro rapidement va nguzo abiala apesi basango oyo vraiment bazana yango le 9 mars où ils allaient conférence na kati na siège na bango et puis les 10 na terrain à Campo Mutuuze ezabongo na Divina nde bongo to koti sikoyo na manaka sikoyo ya émission mokolo malelo nguza mabiala bopesi basango kasi na introduction na bino bolobi ete bozo bunda etumba to sango emeli bateza etumba lobi ko loposo moindo mais eza constant oyo ezo salama apparemment idéologie na bino ezo kene kaka après pe ndenge mo na ba pasteur po ba pasteur pe du jour au jour campagne conférence mais ba résultat vraiment de ça la peine vraiment satisfaisant pas la population na ko dit qu'il ba contredit bisoté musala evno mo nsa matete beaucoup mina idéologie mo ka osambela ndenge mo na pasteur matondo mingi ya mbotwana na mutuna na bino to beka obeta moi c'était par rapport à adresse et pas au milieu eleke la bon dimanche ndenge botalisi na campo to terrain ya Divina campo multiuso ya Divina de soboza bona Kimbangu ta golf doge juste boleke entrada en koal na gauche na bino terrain ya basket ezarawana to terrain multiuso ezarawana pe na Divina Providencia nde pa yo milieu na biso koleka na bongo dimanche il y a le 10 mars ya moboto zali à partir ya 10h nde bandeko banso to ya nde bongo na kuyanola bona motuna na bino ete biso na ba passer to zabolo lenge mongote to kotika pe oza lenge mongote pambate bit poursuivre ba passer bazana nango yango te biso bango za zozana yango ba passer bit poursuivre na bango nyonso basalaka ezana oteya ezala bona ba campagne nyonso batalisa bongo bato mwendo to bandimi na bango ete eza pona luka bongo bokonzali ko to kino kota lola biso message na biso ezate ke otozo sala na nzela ba conférence ba campagne ndenge otozo sakola sango eza pona bayindo bakini kota lola te biso otozo sala tozo la musa makanisi ya bayindo po ete bayindo basosola bayeba ete bakosa mabongo pa mindele mayo bango bandimela batiela elikia o eza bongo sangwa Yesu o eza bongo christianisme o eza bongo ba système ya bapaya eza bongo di bongi monene peza lokota monene e yango mtezali bongo na base to cause ya pasi bongo ya bato mwendo nde tokola musa bongo bayindo makanisi pona balongo na lokuta wana balongo elike na bango na lokuta wana bapa bakumbela biso baye babongo na ko tie elike na bango kati na boyindo na biso
na kiboyindo na biso na biteni nyonso pe na lolenge nyonso po tata mokeli tango akelaki bongo biso bato mwindo akela biso te ke race moko inférieure par rapport à ba race mosusu akela biso pe bongo te complet ke so otali bongo na nzoto na musuni ndeko fo mototo ba musomo na kesala biloko moko ta nzoto musuni na yo o ezanga o ba musu za pa mindele to ezala pa ba mosaka to ezala pa ba arabe to na ba loposo mususu wana siko mitali malamu to tali ndeko musumo yindo omona ete ndenge obiso toza mona misu mibale ndenge mindele ba no mibale ndenge pe ba mosaka ba arabe ba na opeka mibale maboko makolo lolenge se moko zolo munoko donc eza na pièce moko te o ezanga na nzoto na biso bato mwindo to mona na ba loposo mususu ezate to ezapa na bango pa na biso ezate biso nyonso toza bona ba pièce nyonso nzoto kokokela ndenge za kokokela na mosuni atako za olenga kokesana ya biso bato mwindo za olenge na biso bato mwindo ya bango za ndenge na bango mindele ba mosaka na ndenge na bango ba mosaka ba arabe pe na olenge na bango kasi ndenge biso nyonso tata mokela kokela ke biso nyonso toza na ba pièce o eza pe na ba loposo nyonso ndenge moko pe neteni ya molimo ba capacité o ya pesa bongo na mindele apesa na ba loposo mosusu wana ndenge pa pesa kana biso bayindo kasi lelo bayindo na kozanga ko se considérer na kozanga ko considérer o ya biso ndezo sala ete bayindo bakomi na bango kokomisa o ya baninga ona kokomisa o ya baninga bokomi be esclave na bango baumbu na bango bokomi na se na bango e bakoluka ba exploiter bino bakoluka ba manipuler bino bakoluka ba esclavage bino etango wana boza toujours na pasi yango na message na biso bangunza ya fumuki mbangu eza ete moto moyindo ala mukana pongi moto mwindo asosola malamu moto mwindo atelema abundela bongo bolamu na epamba te mindele en aucun jour bakoya bongo bundela bolamu na biso bato mwindo en aucun jour bakoya kolwa bolamu na biso atako boyoka bango bongo ke na munoko tango nyonso na basome bazosalisa soit des internationales au pona oluka kimia na Afrique bolamu ya bato mwindo eza makambo lokuta c'est la politique wana ezalika ari ya oluka bongo ko tolobane ko buba bongo bato mwindo bakanisaki bazoluka bolamu pona biso nzoka na réalité baluka bongo nde bolamu na bango bentele na bango po soki mindele réellement si bande oluka bolamu na biso mbele Afrique na tango esclavagisme na période de colonisation mbele joie développement ndenge Europe ezwa to Occident ezwa po na tango wana bango ne bato mindele banda okamba biso na Afrique ya na tango ya colonisation alors ba batonga ba Afrique nde batonga bamboka na bona Europe bane ba komisa bato mwindo na ba capacité bango bazala ngo bato mwindo ba koma kokela ba ko inventer po bango ne batangisi bato mwindo kasi soki lezo sama lolenge wana te parce que mindele ba sereki maera mabe ata ba classe ba kumbela biso bato mwindo awa eza piégé eza ki juste kaka fait bato mwindo ba koma ko servir bango na suka bato mwindo ba koma bongo kosela bongo oza bintérêt na bango yango message ele loyo pone sikola bongo bato mwindo eza différent na oya ba pasteur eza différent makasi pambate ya ba pasteur eza plus kokomisa bongo ki mundele na magama mindele na boko kwa mindele mais oya biso ye pe komisa ki boyindo na biso Afrika na biso pe bundela bintérêt ya biso bayindo matondo mingi Nous avons bien là, na koliki ya bandeko balandi baza vraiment kolanda bino na bokebi nyonso mais tikato tu na motuna oyo apparemment c'est comme si ba passer yango bazo gagner bino na liti yango po bino boza ko éveiller boza ko démontrer mais bato o ba passer ba kangi ba toujours ko croire na bango po actualité mongo zo leka mikolo na internet bana liki ya bolanda ka boza na ngo ti ba TV zo leka pasteur a sekwisi mutu État sud-africain comme une enquête enquêter des faux résurrection ya mutu wana mais bandimi église wana balongwete c'est comme si nzambe na bango aza plus fort que bino azo maintenir toujours ba noir ango na lokuta bino nzambe na ko côté ko bimisa bango na lokuta wana to eza manque ba moyen nguzaka ba to bango azo ko utiliser ba moyen makasi bazana ba mbongo bino wana ngote to nini au juste to comprendre te bango azaka plein du jour au jour matondo mingi eza pasi pe mawa
kasi eza question ya kolukamba mosusu na bino kaka te mais lona bandeko balandi ya koluka approfondir susu bongo banquête na bino pe bongo banalise na bino soki lelo bolobi ke kuna ba plainte aussi la te biso nda to sala ba plainte mais eza réalité te loso na bisi ke ba bunde nyonso bakango nyonso lo baza kati na Kivu kati na Congo majorité na bango bauti kuna ondema bauti na christianisme kasi bauti na christianisme majorité lelo yo majorité ba bunde nyonso baza lo kati na religion africaine bauti kuna to benga ma ba foto kwa pona nini parce que zonga ki na bonzambe na biso ti ya moto foto uzaki wa to ina oya papa ya tango na conscience ezala kite mais tango conscience ye mona mo tango ala muka ki na makanisi nda zonga ki or zonga nyonso eza moins 1 kuna plus 1 na ngambo ya Fumukimbangu na ngambo ya bonzamba bakoko eza moins 10 kuna plus 10 koto moins 100 kuna plus 100 koto moins 1000 kuna plus 1000 koto yo ainsi de suite les lois to biso sala bon recensement ya ba adepte à religion africaine ba milliers hein juste quand Angola wa toza ba belé ba milliers surtout que na Congo na parlons pas boso kela ba monsieur Afrique to keti na bongo na mikila ba pa ya kuna na lelo boy mutango to komi lelo to lika été c'est belé ko les autres na 2017 plutôt la 18e des mois récents et c'est belé par rapport à 2015 par rapport à 2010 par rapport à 2005 par rapport à 2000 tant que musu to koti ne tumba o to bandi tumbo ba biso or so keza ke lelo mutango c'est belé masiko le kelinge elimbola solo été ngambo na biso ne croissance za makasi et lelo yo l'église est belé mamusu bino teka momi balana boleka ki meboke na mususu ba pia keza makasi oyo wana la musaki soki soit déjà la musaki soki mutu wana za ba vantir za ba bimpanga za ba n'importe quoi biso na ngola wa na bambule otu koleka na banza série wana no président na biso José Edouard na Longwete na soyo na banzi boyoka lisolo wana poto na bino na ngola ele kati na ba télévision ba média radio ya ngola wa ke mutu moko soit disant sekwe kuna na soyo aina komba Yesu côté ya batu be mebi finata lisolo wana ke zaki cabal monté en toute pièce ende kwa na sungela na dinik boyebi lisolo malamu wale za ba vantina ba pamba ba osala wana ezelo côté yo kanisa ta Yesu ngo pa ba mindele ko tanda ola musabato ezaki ba forme wana ke ba publicité yende kwa so amunike ya ju forme ola musabato azana nguya Yesu ola musabato na Afrique yawo na habite bibembe so ezana sika wolu ke la bango na ba morgue baza plein na parlons pas contre na ba bisika mususu za kuti ba bibembe mususu ou ezaki ata kuti abandonné mais pour nani il faut ça que ya mutu moko wana le échantillon o ba yona na bona ba jena bango pour na attirer bongo attention ya bato baza bandormi ya bato baza bongo ceux qui ensorcelés ceux qui envoûtés ou bazo comprendre ba réalité mo kelete donc na mokuse eza na ba miracle te mais za bongo ba cabal monté eza bongo ba bimpanganza eza bongo ba ventir ba n'importe quoi donc en Afrique Yesu ayate et puis combat Yesu ça l'a raté en Afrique. Vous assure. Mais il y a une réalité. Mais le pasteur azo la musa batu munza babela. Yango to ebisi no bala musa na bango batu te waneza na ba vantir. Mutabeli asambeli na komba Yesu azu lobi. Papa na ngai. Oya mutasambeli soki mutabeli basamba Yesu abiki ezelo mususu. Soto ke na bojindo to expliquer bino l'air mususu nino esala marawana bo comprendre que mingi bazawana bazo sana bon ba vantir. Bongo sigo moto ezaka bela ki basambeli na koma Yesu akufi balobela ngote pona po bazape beleti kabeli basambeli na koma Yesu akufi lion hôpital soroke omona musu bazo kufa na bible na bango na seya mitu soki lokola oreiller pona balobela wana te kaba passer na soit disant bazo biki sarabato mais bazape na musukuna babikate bazebele na l'église na monga soki ba problème pe bazebele sans solution mais bon reconnaître quand même babika rapé na Afrique yawa na komba Yesu to bika kate ça komba na bazo kanisa bazo bika na nguya tata mokeli balongo na bakoko mais na komba Yesu te bato basali médecine ba benga ngo be fait placebo donc bazo bika na bango na ma mususu mena obango ba chele ligate mais likela bongo réalité yango na ti
bakoko babikisi bango mais bango bakanisi na komba bango bakanisi nde yesu nguza bolimo mwa mutete ni wana po na médecine babe yango fait placebo bako piqué otonga di pyrone mokwa ka obiki yoke kiso ne za bon da kisa za tout ça ndete nini eza ndete kinini yamte ko siliso bongo maladie ozanango mais ça ino di pyrone maintenant ba piqué le fait que peut na psychologie na yo créer positivité wana ndingo zo piqué wana oyo ki pe kimia mais yemo docteur yebike o abeti wana ezati ya maladie ndobera donc mon lobby ko etambola pena psychologie bato matondo mingi nguza mabiala bandeko balandi na kolikia bososo les ali bongo kozala toza kokoba toujours elongo na nguza mabiala nguyu nde bongo tokopusa na mukie to meka ko approfondir par rapport ya etumba ndenge nguza mabiala boza koloba tango nyonso nguza mabiala tozongi mwa mukie po depuis makambo pe salami tozi occasion ya mabinote bon lelo tozi occasion tika pe 3 toza na Angola to meka mwa mukie pe komeka ko lekela na nzela wana ngunza lelo na koleka politique botiki politique nini oyo bisomba musto sala katotiki kasi ndenge bokota yi politique pendant bambula ebele il faut beaucoup comprendre loko moko tolika ete biso to sala politique te actif boyelo wani ba politicien bazali personne atuni bino ndete ngunza ni mino boyebi kati na région africaine azo occupé bon fonctionnement politique azate mais biso to lobela politique arate mais to lobela na religion to lobela na science to lobela biteni nyonso oyo bayindo bazonyo kwa mana yango et to lobela bayindo maisengeli bongo basosola maisengeli bayeba pe maisengeli basala pona lobiko na biso nde boto esa no ta nyonso ete politique na religion to kabolango te ni na science parce que biloko etambola bon de père yango ezako kanga bomo ya bato totali sara to limbola bongo esengeli bato bayeba osengeli basala pe bo ba yeba pona bolamu na biso bayindo nde totikela koloba totikela te kolobela yango take no bayindo babigite prophétie ingeta prophétie ngeza bongo na kolika te lo bayindo soki basosolaka fale batolisa manesengo makasi yango wana moko batina oto to lengeli to organiser conférence na biso le 9 mars na tina ete to limbola pe bongo bandeko bela bayindo mingi ezake tisiko bazana na moi soki to ba moi brièvement kota compréhension to baza moi muke na ba interprétation oya bango nzokande eza malamu nde batuna na biso bayo ezake to no limbola mambo wana po to talisa bango bongo mayini yango ezali pambate eza lokola na kati ya lupango to ya nzela okutana matiti mo songolo makasa mo songolo mais ceux qui ont mototé ndakisa o salisa bato bona eteni bongo ya makasa to zanga ngabuka te oye ba pete ma musu matiti wana makasa wana babenga yango nini to pero nini yango salaka madini yango tretaka mais so boko prebo ya banga ngabuka ba médecin tradi praticien o baza di domaine bango le bato ba limbola mne matiti o komona ndakisa matuli ntimba do kasaki ndonga esalisa bokono boy basela ngo be po bango ne baza di domaine yango. Alors, mais il y a une prophétie, mingi bakena ko interpréter ngo selon bango sur le temps que bazana maîtrise na yango te. Et c'est là qui boba tuna bongo biso mo bangunza fumu kimbango na bokambe mia fumu kusu ne songi anzela. Bai o temps on yo sozali boko beta c'est ma prophétie to wa bongo na ko limbola pe ko soso sabino nini yango ezali elolenge kanu yango esalamaki. Alors na yango ba professeur fumu kimbango ndenge to no bisabino ete eza ya ebele lobama et ya mingi de ceci ko kisama est-ce que minga bayindo bayebike voire même accession bamboka na biso na Afrique ya Afrique bolimbisi na indépendance eza boli ko kisama ba professeur Fumukimbango po Fumukimbango dalaka ete Congo pe bamboka Afrique ozo bongo dépenda to bosomi e ko kisama na olengo yango zo maki neteni wana ya yambo. Alors naba o monsieur tikalaki eza ebele ba prophétie o ese kokisama pe na mosusu o to kokisama na mosu etikali ekokisama kino bo baindo barobika kasi bozindo ya prophétie o eza ya 4 président po yanga to lika ete ezami de préoccupation to eza bongo bazemi na motuna na bino nde na conférence yango to bengisi bandeko baindo baya poete bayoka to limbola pe to manyula bango lolenge o yango e bayi bongo na kokisama matondo mingi. Matondo mingi ngunza mabiala na koleki ndenge ngunza limbolia wa peut-être bande ko vraiment bozana pour ça vraiment ba limbola vraiment rester branché
to boza toujours connecté na ma chaîne na biso na la conférence wana équipe technique na biso ki bunda makasi ekoka bongo ko retransmettre ngo na niveau ya ba chaîne na biso po boyo ka mokolo wana ndenge Ngunza Mabiala bakomeka pena ko limbola mwa mukina eteni ya professionnel pour sa préoccupation oyo ezokoba kozala la mitu ya bato nde bongo Ngunza Mabiala message na bino bakomeka te kasi to limbolela bango bosolo na yango to lolengo yango ezali to bosolo se mama bana wayeba Ngunza Mabiala babe bakomeka te me bakolimbola bosolo na yango ndenge ezaleli selon ndenge Ngunza Mabiala bameki ko limbola biso alors Ngunza Mabiala bokomi pe bangunza moi mingi na Angola awa boza vraiment ebele na Congo Kinshasa Brazzaville pe bongo na bongo ndenge to loba awa mais apparemment message na bino et ils ont produire effet physique na longue la partie wana bobi que non ba futuki ba uti ba christianisme mais population asa na posa ya ba fait tout le vérité ceux qui les longs nous ont ba kangami na ba christianisme wana eza parce que boye bibi azomona pe makwanga azomona pe moi loko moko boye comme évolution ils ont permettre ya kangama kuna mais na kati ya religion na bino apparemment ba fait isatif o izomonisa pe na que non ndeti ceux qui bosali boye na boye bosala boye ceux qui par exemple bosangisi ona o bomona boye ezati Ngunza Mabiala yango peut-être selon biso ils ont kangapé croyance ya bande ko balani po baza wana ndi na ko bana bino boye Ngunza Mabiala batuna mituna wana balinga ba mona yango po ata tonga bosali te bino bo ba rompe batu ba depuis to kenda kuna tozonga tonga sala te bino peut-être tonga tisiko esala matin matondo mingi yambo bobongisana eteni wana na religion na bino te mais na religion na biso po poza moto mwindo donc oza dedans pour religion africaine eza pona bayindo banso alors so bandeko bayido mususu tisikoyo bakangami te mais o tisiko baza bongo na ko demeurer na bonzambe ya bapaya eza ka christianisme te islam pe lokola bouddhisme hinduisme pe bongo na bongo mais majorité to ebiete baza bona christianisme pour y en première religion ou yaki en Afrique kasi bakami bongo pona ignorance yambo za ignorance ata ba intero bango baza komona ete pona ba intérêt ba mususu ba susu po ba futa makuna ba susu pona lipa bana ba susu eza ignorance dans quel sens bongo bango bazwaka wana e kokaka nango te ko bonkisa bango na mobimba na bango lokola mabota na bango mobimba et quoi peut rebondir ba indo ban sauter la preuve année et bandi le loté et banda kala religion na christianisme bandi kala en Afrique mais bon ça ba indo te et na bongo na molimo soki ba yebaka tango bozo servir bonzamba ba paya boza ko induire bande ko na bino kat na bonzamba ba paya so ba yebaka bongo ba conséquences nango spirituellement ba kwa kitemba mususu ba mona ba intérêt to ba na ba intérêt ba mapa wana bazolanda bongo to na ba mabonza lokwa na ba salaire pambate za ba malédiction bango bazulu bakata na bota na bango puis kata ba kitani na bango alors koloba ke ba fait concret o ba inde bazozela esenge to wabona koyeba to sala bon par des choses lelo yesu tango mba mususu azaki bongo envie tango azo sakola pana bango kuna to li ke ete akika na message o yesu aki na opa ba midele kuna to ba na Israël tango batiango na misala bamboka na bango batiango na misala basaleli yango yango na le tombo l'Europe et tongi bon Occident mais biso le to en étape où ils étaient to panza na message boko kité boba na mamona comparer biso na étape to za lelo que to bana bomba mona on sa mitoka na on sala ba avion na on sala ba fusée pe bon na bongo te vous avez des siècles sous te eza question aux des siècles te eza question kaka lelo soki bamboka na biso ba gouvernement na biso ba ju message oyo ba adopter yango ba tiango tambusa bamboka na biso tambusa bongo Afrique na biso to eba ete na tangwa muke Afrique to mona gloire na yango lelo Chine tongami to li ki ete espace tango muke mais fruit ya nini il y a révolution culturelle au basala qui pana bango kuna lelo indi on est comme émergent na lo lenge semoko tant bazoni bako na bango
ndemo biso pe Afrique biso bayindo surtout joni boko na zone atanga mukuse fumu ngimanga la biso ete mokolo moyindo akomiyeba akosala bingundu ke kamsa mokili mobimba moyindo akoma mundele ingolo bateke moyindo akobongwa na loposa koma blanc te mondele parce mingi ba bateke mondele bimeli na modèle ndenge l'homme blanc lingaki bongo bakoko na biso bazo pour modèle nde bongo modèle nde na par bien langage ba bengi modèle na bakoko na biso nde lobby pe so babi fumwa bagete moyindo akoma modèle veut dire lobby moyindo akoma modèle à suivre na mukili mondela akoma moyindo donner lo moyindo azabongo déconsidéré moyindo aza saboté aza humilié ndenge lobby pe mondela akoma parce que le mondele to bosana te a commettre ba crime ebele kati na mukili oyo na barasi nyonso mondela asali mabe ya sali ya lolenge nyonso lelo batu mingi pona bayindo ba socialité ata lelo mambo bozomona wana osoge ba CPI normalement batali bozo fa ba passa ko neza ba mindele na ba mbongo na bango pour ba ba commettre pena donc oui ya mabe makaso ba crime contre l'humanité na contre l'univers bango batu basali na mukili bande batali bozo fa passa kuna na logique mais loi ba yindo ba bino mai wana te ya wana moni de les années ezaleli mais lelo mindele bazolo ba mambo bongo dakisa esengeli bongo kolia bio bazo zonga na naturel wana eza mamu na biso bayindo batu babi secret nature malamu eza biso bayindo batu basala mingi naturel eza biso bayindo or lobby nde bande ko rejoindre ngambo ya biso ya ulenge ya biso na ndenge bongo lelo renaissance africaine ezo salama lobby biso bayindo batu to dévoiler ba secret ou eza ya nature et le lenge ya kotongela mokila sika oyo kozala bongo te ndenge eza bongo lelo avec ba réchauffement climatique na olengo tozomonela yango na biteni nyonso nde na yango esengeli bongo na bayindo koyeba ete lelo toye na sango oyo tozoteya na bayindo afin ke moto mwindo nyonso na esika azali azwa conscience po moko na moko kati na ye aza na likabo tata mokili atiaki kati na ye lelo bayindo bazebele oyo leyomba mosusu bazomeka bamikosala mwa babiloko moko bakosala to bainvente mais eza considéré te mpo bango bato baza considéré te or à travers message na biso oyo ekosala ete bato bazwa conscience bakopa na ye te ndeko asali eloko boye kati na biso bayindo donc aza bongo motindami ya tata mokeli ne teni wana po apportele biso solution na pasi eloko wana tozangaki du photo lingaye pe to lingelo kwango to ni mango tel que se présenter les bandel yango poser bandel to pese chance to pese maboko améliorer yango perfectionner yango ekola lobby et comme na olenge pe mba mususu to zo mona nga mombo ya baninga po mindele pe o lelo bazo sala lelo babandaki ngo bona lolenge te o ezale lelo e bandela biloko nyonso lo ba osela ezaki te na olenge ezalelo yaki toujours na ba olenge moko boy o ezaite ba mususu lelo bo lula te. Mais le fait balula ki on bandeli na yango wana de ba pesa ki bokasi na ba technicien na bango ba savant na bango ba génie na bango ba inventaire na bango ba perfectionner yango lelo koma na olenge komela ndenge mo pe biselo en Afrique soki bonzambe ezali to sosola ete oyo asali kati na biso ingeta aza motinde matata mokeli musala tata mokeli pona biso bayindo na domaine wana pesa solution de ya ba problème na biso ya pasi na biso tango to considérer biloko basali to lingi yango to saleli yango lobi biso ne bato comme comme usine et comme entreprise à munene pe lobi luka boko conquérir ba marché bongo ya ba loposo mususu matondo mingi na nguzo mabiala na biyano bazali bongo pesa matondo pe bandeko bazali ko bakola na bongo biso numéro na biso eza affiché na bas à écran numéro ya nguzo mabiala pe numéro ya biso bah ils ont présenté émission mituna WhatsApp beaucoup comment et puis botika mituna dans les commentaires nous avons besoin moi mki na likamoko lokola toza na actualité ya likambo yango célébration ndenge bolobaki awa okozala bongo les 10 na kampo minute uza divina oeza bongo ya botama ya fumugimba na olike ingeta lolenge wana siko le problème ezali wana pena to zongedi mutuna wana pambate bakoko ya fumugimbango
Tibote ya Fumu Kimbangu. Bayebi date wana te? Bayebi date te ya mbotama Fumu Kimbangu? Bayebi 9 mars te. Matondo mingi eza normal bako abongo na oyeba te kasi eza normal tango biso totalisi bango po biso ni bato eza na ngambo ya spirituel to famille spirituelle ya Fumu Kimbangu eza nde biso totalisa bango siko réalité wana po te bako abongo na oyeba pamba te bango ti siko bazoko est vrai bon na christianisme. La date na bango ya le 12 septembre 1987 bino le 9 mars 1889 na rappelé que livre papa Diange Ndakoma eza la date na bino na yebite siko date na bino wana ekende na livre tatanga ngende kasi fallait que tu na na bango ndenge nini papa Diange ndo ki chef spirituel de l'église Kimbangi c'est au premier chef spirituel de l'église Kimbangi c'est ako abona comme na livre muso a 1889 mais côté musoso batalisa bango ke eza 1887 contradiction na feza neni kati na bango po biso tona contradiction te mais bango bana contradiction kati na bango il y a des années wana alors wana faut tuna mingi bango mais autre tesa bande ko bayindo banso eza été Fumu Kimbangu et bel et bien né le 9 mars 1889. Matondo nde bongo tozo beninga penda na suka na biso kasi tokotuna motuna o etango motuna biso suka po to pesa bino poma tambo meka susu kozongela bongo ezali bongo pa programme bozana ya kongo za biala na kolikia na miniti ope bokomi ko landa susu président Félix Tshisekedi na simatonde. Bon ba mususu nde bo comprendre biso malamu te bon bino ko raté mais elongo pena bande ko ba landi ba susu ba mususu bo comprendre biso malamu te. Bomoni biso kati na religion africaine toujours olimbola bino ba mususu mai obozo zanga bona ko sosola to zanga koyeba biso total sarabongo tango nyonso biso bangunza ya Fumu Kimbangu na bokambi ba Fumu Kusu ne songa nzela total sarabongo tango nyonso wete président kati na mboka azara wa tata kati na ndako soki bongo bolamu ya mboka yambo nzamba okiti yango bongo to inspiré na nzela président po yemta za bon numéro 1 ya mboka président ba finga raete président balinga kaye président ba soutenir kaye pambate yende mutazo ko incarner bolamu ya mboka nyonso signature na yewana kaka ezoko engager mboka mobimba ndene yango sengeli ba président na biso kati na Afrique na konka kate ata na Afrique c'est tout soutenir bango biso nde bato essayer de tirer bango maboko et biso ne ba essayer de protéger bango contre ba menace ya impérialiste mususu ba servir ba impérialiste na ba soutenir bango ka nguza mabiala mais mususu bazawana ata za na posa a se détacher na ba impérialiste wana mais so azongi bongo na kati ya mboka za pe na soutien malonga te ya peuple siko azomona ndenge nite o ya komilongola na kati ya likambo wana. Oui, mais combien y a ba président na biso en Afrique awa o ba bundia bolama ba africain mindele ba boma bango sans réaction ba africain. Oui, mususu ko bazo sepela na bango ke ndenge akufi. Tata na bino ata utaza mabe. Soki ba voisin, tata ba voisin ya bomi tata na bino yo robeta maboko to ko sepela. Po tata mabe. Oza mwana ndenge ni. Foza gizengi. Suza gizengi de seko za li boma, mutu ezo sala te. Tata na mina taza mabe azaya bino. Est-ce bango mindele jour nini bazo ba continuer ba kuna pour ba continuer ba bazana pe ba grand bato mabe koleka. Ba assassin ba criminel. Toujours ndaki sa bouche. Ata bomisa Saddam Hussein avant l'étage jour États-Unis azoya lo ba ke non c'est pays sambisai. Sarkozy to bomisa Kadhafi jour nini en France lo ba ke non Sarkozy e bozo boka ba bomisa Kadhafi. Combien de maîtres bon bazo ça en Afrique pe na monde entier. Hein? Journée mi ba livrer bon ba konti. Problème est andi c'est ni ba yindo ba ko abona oyeba. Biso toza na parti politique mokoté, toza ba membre ya parti politique mokoté. Biso toza les religions africaines, toza pona mboka mobimba, toza bongo pona bakonzi pe pona peuple nyonso, tozo bundela ba yindo baso. Bande na biso opposition te sa ba malamu ke lolenge wana ki opposition bango basalaka. Ezali bo lolenge oyo mindele bacha ya diviser première année ya tiraillement tango bino besoin de ngwana bo swana wana bango bazo profiter ba yiba ba exploiter biso
alors esengi le projet longwana lolenge wana na esaleli wana lelo na opesa mnoko ndagisa le président Tshisekedi gane ngaleki na Congo ndengwana siko mambo lelo bandeko ala mukato ndeko faelo bazosela bango c'est sepelisa toujours sepelisa bango na IDPS ce point de base c'est na ngote mais so landi malamu omona ke ezaleli wana bandeko ala mukato lelo bazosala wana bazomonisa ba copie na IDPS ndenge président Tshisekedi le père papa Tshisekedi en 2011 après ta semaine ndako a se proclamer président ndenge ne ya on peut faire le asaliti ce bango ba sepel lango ba sepel lango te ba des autres ne sont pas ba marche ba bloko ne sont ma campagne sur la diabolisation kasi ba je qu'on a IDPS les autres c'est ça ba on te passer au ne soit na bokonzi aluka bon kimia le président Chilombo lobike azana posa sala bongo na ba congolais nyonso mais président Kabila ndo le mot combien de fois que ma boko na ye hein ma mère reste étendue pour nous travailler na ba congolais nyonso combien de fois lo bango bon mon est-ce que ba bloc ngo wana donc il peut être comme na pouvoir ana posa ya soutien ya baninga collaboration ya baninga soutien ya peuple mais tango moninga zaki alingela ke bongo te ce que babilo ko nyonso wana nani ndazo ko périr nazo souffrir eza peuple pour bango ne baza bongo ato bana opposition wana balala kanzati na bandako na bango tala kande babo basala kate na opposition mais ba jipe atambola nango ba jipe ba dernier greffe hein musu bazana do bandako na balala kate na ba cité lokola biso hein balala bona ba ville ezaki to ba cité za bongo quand même moderne tous en condition parce que baza wana ba financement mindele baza wana tango nyonso do ba facilité zebele alors baji wana batiraima wana peuple ndé mutaza ko souffrir alors biso toza ba bondeli bon ba indo ne tozo limbola bona ba indo tano ba longwa bon na distraction politicienne wana ata londe ko failo azo sa wana ba désordre wana ata ba ba che wana yete mza ko bongisa Congo pour yebe ne za bongo azane ka utiliser bato baluko ba bongisa Congo sa Afrique mindele ba boma bango donc veut dire que ça va bongisa Congo to Afrique mindele ba balukele ba ba bomaye si yo se bemde ba bomaye alors c'est bien on te doit nga trahir du Congo a soutenir pour l'intérêt na bango pour na intérêt na bango wana lelo yo oyo mba mususu akoye bango te ezamba mususu oyo mba mususu alandela bongo te mambu ndenge mukile zo tambola donc na mokuse biso pona biso o nyonso komi na bokonzi déjà le rôle papa abali mama hein to benge toujours papa et puis faut to ça y est to sala on se sengeli attaque bana vis-à-vis à papa donc ni le président Tshisekedi lomba komi wana toujours senga na population nyonso bacha bango maboko to tcha bango maboko pour bango ne siko bato bazo ko engager mboka Congo ndenge mo le président Joao Lourenço ndenge zo engager mboka na biso Angola bango pe bazo mériter bongo to tcha bango maboko kasi bisiko to monike elongo bani temba musuzo kende libanda ba intérêt na biso peuple et si quand ba musuzo to sola biso na ba kontinent biso mboka mais mindele te mindele bango ba kokota masolo na biso te pour masolo na bango ba bengisa biso bato mwendo te ba chinois pour ba traiter makambo na bango baza na posa mindele te bana posa barabi te baraba na posa te mindele na kati ba posa ba chinois te bon biso bato mwendo pona nini bango aussi le temps que les mêmes bato wana to mindele wana bango nde bato bakabola Afrique selon volonté na bango bango nde ba esclavagisé ba koko na biso ba coloniser biso awa bango nde ba semer ba désordre nyonso lelo ba rébellion soutenu par bango opposition soutenu par bango ba désordre nyonso soutenu par mindele tala tata obi mobali oyo atiaka mwasi no miso sobo matata na mwasi no nanda obi ko bengisa jamais obongisa pamba te soka ye aluka bongisa te aluka toujours abebisa pa na yo opesa impression de te bongisa mais na réalité mutema eza ko bongisa te potango ba obena pembe na mwasi aluka diaboliser yo po boya na lobby ya kubutolo mwasi akoma na mwasi nayo nde mamdele basala en Afrique bara ko bongisa te ba aluka kimia te bara ba aluka babebisa pona bentere na bango nde na yango biso président nyonso oya komi bona ngwenda bokonza mboka esengeli soutien peuple eko kozala de omoni to lendisaka na bandeko pona nini tango abika za na soutien peuple na ye aluka pe asabola mo pona peuple aluka pas faire face le président Kabila za félicité
parce que bitumbo abundi za makasi yango na bandeko bana conférence to limbola bino bongo mama mingi concernant maye wana po bitumbo abundi wa makasi koleka à tel point que na niveau ba bakakile mabe mindele ba salaki ba piège mabe ba complot mabe peuple na ignorance ko bundisa ko nwani sa forme ne sommet azelombe mobali oizaka komi na oti na suka et que mindele balongi été pour ça la bango pe mokano na bango et kokisa miti ba kufisoni aza félicité a zéro vivant le lo pasipe mawa mingi ba comprendre dans lobby mais to limbola or so alonga ki nyoso wana grâce ya soutien Fumu Kimbangu pour être président ya prophétie ya Fumu Kimbangu quatrième président de on to senga président Chilombo pa koti lelo et sengeli atala ndenge muninga soki a résister contre Mindele alonga contre ba complot Mindele na molimo atambola na bongo ya Fumu Kimbangu molimo bongo to milimo ya balongo poto ono so bela balongo yaki pa vita mbuta lumumba azobela bakoko ete mabela bakoko yepe alanda lolenge wana alanda nzela wana na lokolo wana po pe akolonga bongo na manda na ye tope na tango na ye ndenge epesa meli matondo mingi bande ko balandi na kolika makambo ya malamu e zalaka bongo penza na tango mingi te bitando bike pe bezali bongo ngonga pamba totika dipenda na mituna ya mingi epa ya kunza mabiala po balobi mama mingi awa mais population ngo alingaki fayulu so fayula kota ki te musu alinga fini fayulu mais fayula kota na pouvoir te donc mambo se biele wana eza lango eza bolanda ba biloko wana te so bobi ke population ngo alinga fayulu bongo ba fotaki président Tshisekedi Tshilombo population te Congo te wana moi raison pour tout le monde ebe ba ko ko lo pe de comme ko diviser donc o eza vrai bango nyonso te bakozala mpona président Félix Tshisekedi eza vrai parce que na mokili atoza malamu ndenge nini bato nyonso te bakondima yo to bakosepela na yo eza bongo kasi babiloko bozomona wana eza bamanipulation bomoni badepte to bamilitant ya opposition bazalaka moi naoloba ndenge nini moi agressif trop par rapport a bato baza na pouvoir ya omoni ke bango tant bazo sala mais bazo sala wana nde bozo mona ndeti ke baza majoritaire mais en réalité eza na ngobongo te matondo mingi bande ko balandi na kolika to bendi pena suka ya émission na bisu ya mokolo malelo oui pour le bongo ebité na peso kanda kisa admettons que président to ndeko Fayulu président ya Lamuka a salisi meeting ndeti na stade des martyrs. Ils ont 82 000 places, hein, à ça les plein. Et que vous avez 82 000, attendez ici stade plein, mais stade on est à 82 000 places. Si la population qui tient ça, dans les loboy, ils ont plus ou moins 10 millions. Si vous imaginez 82 000 sur 10 millions, ils ont représenté combien de pourcents? Bon, Monique, 82 000 sur 10 000, ils n'ont pas même 10%. Donc pour dire que et que barobi mission ndeti kaka yem tazana baduta majorité mais sur otali au monake ezana ngobongo te pour o bayaki te batikala banda ko bazebele makasi par rapport ba landa ki topé bongo o baza na simanaye matondo to bendi suka ya manaka na biso kasi to aussi c'est émission te ce qui était moi rappel ya lombango au sapso signe na régie et tout ce dans 3 minutes. Nous avons bien la rappel à Lombango, il y a l'adresse, il n'y a pas de conférence, les 9, les 10, et vous avez là pour tous ceux qui savent émission Nabiso dans 1 minute. Matondo mingi, conférence Nabiso, au thème est la mission prophétique et salvatrice de Fumu Kimbangu pour nous les Noirs. Et Kozala Bongo, samedi, il y a le 9 mars, où ils ont Mokolambota ma Fumu Kimbangu, et Kozala Bongo, à un siège Nabiso, il y a Kimfu Katinu na Congo. Topé na siège na biso ya Vuvamu ya Kapolo Doge eza bongo so komi na parage ya Kimbangu bojiro wa direct Kapolo Doge juste pembeni ya substance ou ya sika bazo sala dans la diagonale wana bokomona déjà panneau topé bongo pancarte ya Vuvamu nde bongo tozana kati ya yobana partir ya 14h juste nde bongo
milulu ekozala bongo dans milulu ya commémoration ya mbotama ya fumu Kimbangu mobisi na biso bayindo elongo pe na mbotama ya fumu Koshi Nesongi ya nzela po to sanctionner so mibale ekozala bongo dimanche na yango to les jours suivants ekozala dimanche le dimanche nde bongo ekozala à partir ya 10h juste na terrain ya Divina to pe campo multi-use ya Divina Providencia do soza na Kimbangu ki da golf dosh ou le entrada en Kowal sima wana terrain ezala wana ya basket to multi-use nde milieu de kana partie ya 10h juste nde to bengisi bongo bandeko ya ebele ya mingi boya pona koyeba susu bongo ko sosola bongo sango ya fumu Kimbangu o ezali bongo pona lobiko na biso bayindo boya bongo koyeba lisusu bozindo ya religion na biso bayindo matondo lisusu tozongisi na bandeko baso bai oyo bopesaki tango pona na biso na bisika biso bie bozwami nde na bongo kimi tata mokeli eko abona ozana bino na bisika biso bozwami matondo mingi ndenge to lobaki numéro ya Ngunza Mabiala eza bongo affiché au bas de l'écran. Communication en direct bobengi na numéro o eza affiché wana bokozwa Ngunza Mabiala pona masolo oyo ata na WhatsApp bokozwa bongo Ngunza Mabiala ngoyo nde bongo soki to andaki bongo bilili kitoko émission oyo ndenge leki bongo kitoko boye tozongisi matondo to pesa matondo vraiment dans ndeko azaki derrière la caméra Jupika Skif Malabar ou azaki bongo derrière la caméra la régie finale pe kuna pe le lenge moko zongisi matondo na bandeko nyonso pe bongo to pesi matondo toujours pa Ngunza Mabiala ndenge bayambaki bongo biso na kati na Kivu Kati na Kongo matondo mingi sonde ko fomo toto ndenge susu boyaki susu ko mona biso lelo poete to kwa susu na kosala émission lelo nde bongo to sepele susu pambate mwakala pe bokima biso mwakala matondo mingi nde to sepele susu ete bozonga bongo na koyaka to komona na mingi poete to kwa bongo susu na ko dimbola molongo to pe bandeko bayindo maisengeli pe na banko susu la to koyeba oeza na tina ya lobiko na biso bayindo nde na bandeko baso bomba mususu eteni mususu bayoga kimba na mususu ba yambela kwa malamu teto sagi mwa pasi roza malamu mingi ya koluka bongo kota na chambre senga pa tata kele konase amega na susu lisabino mayo bino boyoki mayo bongo banguza fumu Kimbangu to tsatsele ko oyo soki ezalo lenge kani roza malamu mingi ne sikamba mususu bokene ba préjugé omba mususu ko bala na te bongo na vraie réalité o ezali matondo lisusu tika ete kimi tata ezana mabota na bino nyonso nde bongo aninga benga biso ndenge batalisi numéro eza wana nde bokozwa biso na numéro na tope na 926 517 926 soki to bande na code Angola 00244 926 517 926 le même numéro bokozwa biso pe bongo na WhatsApp pona bandeko oyo bongo bazwami pe bongo na bisika ya musika matondo mingi tokutani bongo na mbala ya sima. Abonnez-vous sur ma chaîne wana oyo eza bongo kolekisa émission na bino ya éveil matondo.